Tous les membres du bureau politique de l'honorable Mimi Tanga Mulumba, numéro 108, Yoga Bartiste Nayo, inspecteur qui m'a dit Kaka, ah, Papa Sobanza Bimanissa, Alain Kabamba, petit frère à Jésus, premier suppliant sacré, et Paul Wetu, Papa Vita, Mouta Fidèle, chérie Priscilla, deuxième suppliant Gilbert, Kevin Cash, Da Silva, Ayou Premier, ah, et Yokani. Bolo mwana nzela mimi aleka mwana selemba we. Bolo mwana nzela mimi aleka mwana selemba we. Bolo mwana nzela mimi aleka député provincial. Bolo mwana nzela mimi aleka député provincial. Bolo mwana nzela mimi aleka député provincial. Bolo mwana nzela mimi aleka mwana selemba we. Mimi Tanga Mulumba bazinde makambo. Mimi Tanga Mulumba yoka bazinde makambo. Saye wite Mimi Tanga makambo. Come.